Shalom, shalom. Shalom, batakana batakant nyoso. Zambalo la pambola bino. Zambalo la pambola bino. Na bolingo pe grâce wa saleli biso. Ya komona midi ya tati ya lelo. Zambalo la Anne pour la manaye, n'a pas bien fait naye. Salut. Apam pour la manaye, akumi sa manaye, n'a pas bien fait naye, aja le kumu, zamba faveur, apam pour la biso. Shalom, shalom ici Kabouza. Shalom, shalom ici Kabouzali. Merci na bana bana Paris, bana Londres. Merci na bana Belgique. Zambe a zwalokumu pona bolingo na ye. Oyo a zo sale na biso. Bana Angola, bana États-Unis, bana Canada. Zamba lola pambola bino. Zambalola azalokumu na ba bien fait na ye ozo sali la biso bien aimé partager aimer commenter merci na ba bonne nyoso bato sika zambalola pambola bino bo aimer prière ya lelo bo commenter prière ya lelo bo kota prière à midi ya lelo. Et ça n'a pas révélation et belé. Zambalola apambola bino. Zambalola apambola partout si kaboza. Bozola nabiso. Naba poste télévision nabino. Zambalola apambola. Grâce haute zui na prière nabiso ya tak ya lelo. Vraiment, nabonde lio. Commenter, aimer, partager. S'abonner. Merci na ba nouveauté nyoso oyo ba koti na chaîne na biso ya prière ya tak zambalola pambola bino zambalola azala na bino asala bino makambo ya minene na prière na biso ya tak ya lelo zambalola asala tanga na mukanda na Matthieu chapitre 27 verset 1er Matthieu 27 verset 1er Matthieu 27, verset 1er. Bible l'obli, tout en na kombo na Yesu. Toujours tout en na version na biso ya lingala. Poto kende moi rapide. Et dosa la biso moi bien. Tango, bakonji ya banganga ya nzambe, nyoso, naba mbuta mutu ya bayuda. Bible za bien ngala klesir biso le bambuta muntu nyoso ya bayuda basangani pe bayokani po na koboma Yesu bakangisi ye minyololo bakei kopesa ye na maboko ya ba Pilate ya Pilate motambisi ya region ya Yuda Yudei. Donc ça veut dire motambu si ya région. Région ça veut dire net province. Azala ki gouverneur. Pilate azala ki gouverneur na époque wana. Ba kangi Yesu minyololo ba kenda ye na bambuta muntu. Bambuta muntu nyoso ya iba Yuda. Na banganga ya Nzambe. Ba sali complot. Bake poba boma Yesu bakangi ye minyololo bakondane ye. Donc jugement suka Yesu bake kotika ye epai ya gouverneur Pilate motasuka po akata makambo. Pona banganga Nzambe na bambuta muntu. Ba mikolo nyoso ya bayuda basangani basali complot bakondane bakangi Yesu basinga bake kotika ye directement
na mutasuka oya kokata makambo oya zalaki nani gouverneur Pilate yenda zalaki donc juge asuka zalaki gouverneur Ponce Pilate po akata makambo ya Yesu eza na banda na nzambe bele eza na bandoki ya famille basangani yuzo mwona kaka baza batu yuzo mwona bango baza batu ya oyo ozo linga na motema na yo njoka ndeba koti barenyo bazo linga kaka basa lo mabe esi bakangi umeme na minyololo bakondane yo na monde na bango basali bakomplo na monde na bango ndenge bango balingi basali yango me nazo kote ya mwana nzambe moko na pie na bisho atake ya lelo yeba ke komplo nyo so bato sala kontre yo eko vela nye le sans effet bakolonga yote bakoboma yote ataba tsali bakrenyo ataba sangani ataba sali bakomplo ataba sinye mikanda ata nyo so bato sala pour le moment meme na butu meme na moi meme na ngoba ozo na nangara pie da tak ezan effet moko te bakolonga yote bakoboma yote na 3 Bible lobi Yuda moto ateka kiye tango amonite bakateli Yesu etumbu yaliwa ayoki pasi mingi na motema pe akei kozongisa bibende tuku mitano donc 30 000 o ateka ki Yesu Bible lo bibongo Yuda tango monike ba condamné ba la contre complot ba sala kina bandana nzambe na ba mbuta muntu Yuda tango monike ba ke kotika Yesu na itapa suka po ba condamné po ba maye ba ke kotika pa Pilato tango ba komi wana tango Yuda pe azola na moni boye Yuda yoki motema pasi ya yaba ndoke bele ba sutuka kana sima bandoke bele ba sutuka kana sima tango ba sali complot ba monike balingi ba sala exécution po ba boma yo po ba livre yo po ba boma yo ba koto na cercueil ba ndoke bele ba ya ko se repentir après motema ma waya tega kusala na yo nzamba lola na pia na biso ataka lelo nzamba lola akokwesa bango yo kozala molongi a malgré ba komprona bango malgré misala na bango bazo sala pona yo ba kolonga yo te na teyo na milia lelo nazolo bana yo muto zo nyokama nazolo bana muto bateki nazolo bana muto esi bateki chance na yo esi bateki etoile na yo esi bateki libala na yo na mbongo na ndenga butu na ndenga kindoki na ndenga soloka eza na butu pe na mboi oyo bateka libala na yo bateka musala na yo na bambongo ya butu na prie na biso kaka lelo mbongo wana bakozongisa yango te nzambe alola kokondane bango moto na nzambe kopela na kana bango yo kozala libre okozala libre soko se confier pana Jésus Christ de Nazareth notre Jésus ne choue jamais bato nini bazo kwanture yo Yuda yoki motema pasi na sima koteka Yesu Yuda yoki motema pasi na sima koko ko livre Yesu bake pona bake na ye pa Pilate po Pilate akata makambo batu batoni na sima bazo landa batu bazo batu baluki basepeli po bakondane Jésus Christ tala batu na sima bazo lo bakrisifie to baka ye mais en réalité soko tali Yesu asala likambo moko te ye aye na mokili azobikisa baveugle azobikisa bakoka azotambola batamanade bato bazalaki ya kotengama Yesu azobikisa bango tout droit mais bato balingi ye te peut-être bolamu yo osalaka peut-être makambo yo osalaka bato emonaka yango tantu basepelaka ngo na likolo ya motema mais au fond du cœur basepelaka na yo te bato bazokondane yo na bolamu yo osalaka ozobikisa bato ozosunga bato mais bato balingi yo te bato balingi yo te bato bazokondane yo na molamu yo ozosala bato bazokondane yo moto aye na mokili aye na vie akotisi délivrance Jésus Christ azokangola bato azotambola likolo mai azobikisa bato Yesu Kristo azo bato bakufa miso bazomona bato bakangama bazomona
bato bazala na maladie ya maba Yesu abikisha bango me ba sacrificateur na banganga nzab bazala ki wana bazobikisha bato wana te ki motema mabe ya ya ebandi lelote ebandi na epoka Jesus Christ ato moli bato basangani na lokola stade martyr bazo kubayosa na ba complot contre yo kobanga bango te soko tie confiance pas Jesus Christ akolongi sa yo akobiki sa yo makambu nyoso oye kotele manavi na yo ate teme lokola montagne ya mangengenge tambalo na kwe plani lango par le nom puissant de Jesus Christ yuda yo ki motema pasi ake kozongi sa mbongo pa ya bato batega ki ake kozongi sa mbongo na bato bapesa ki mbongo alobi hey, na kumimananga masumu te na trouver innocence ya muto na yoki motema pasi ya mwana sepela mabilo lingala bingi azo klesiri biso azo bita biso na profonde ya makamu nyoso beke leso na wako makasi zamba lola pambo la yo ya mbongo wana bakonji ya bandanda nzambe pe naba bambuta mtu oba pesa kie ake kuzumse na bongo mbongo na bango alabina yoki pasi na motema nanga boja mbongo na bino na oyo oyo pesa inga pona na livre ye Yesu mena stuve ino sasi na ye na mone loko moko te na mone loko moko mabete na kati na ye ya ya batu bako tube la batu bako serepantir pona vina yo batu yo salabo lamu bako mako nyoko la yo batu yo shunga na vina bako mako nyoko la yo o salabangwe loko moko te me loko la yuda mitube la ki bango pe bakomi tube la tuta kobanga te kobanga bitumba te ndamba ko permettre bitumbe ya ndamba ko permettre ba occasion favorable ya na vina yo me kobanga yango te fronte yango nde yango ne kozala priere nde kozala yango ne kokwesa bitumba vina yo yango ne kokwesa ba condamnation yango yuda jida alobi na sali mabe pona bomisi moto asali eloko te yuda ke koyebisa ba principaux sacrificateur na ba mbuta muti ya ba yuda ake koyebisa ba mbuzo mbongo na bino na monike na sali mabe pona zo bomisa moto oyo na sali ye mabe te ye pa sali nga mabe te na zo bomisa pourquoi bozo mbongo na bino obo pesa ki ngai yuka shiko bango bango alobi kasi bango bazongi seliye wana etali biso te alobi mbongo oto pesa ki yo ndengo yoko zongi selango biso mbongo wana etali biso te biso tokozwa yango te tokozwa yango te etali yo moko mbongo wana etali biso te etali yo moko soki okozwa ngo soki okosundola ngo lokola biso topesaki yango etali biso te bakotubela bakoshange langage tangu Yesu akotelema na vi na yo tangu Yesu akoya kwa jur na vi na yo tangu mopanga nzambe kotelema po esala vengeance batu bakotubela liboso na yo bakoya kofuka maliboso na yo bakoya kosenga yo pardon bakoya koloba na yo te tosalaki erreur tosalaki erreur mpona nini tosalaki yo boye kaka biso kaka bato batekaki yo bango moko bakoya na sa makolo na yo bakoya kotubela eza ntango nzambe azotika ya bango tika bango basala mabe tika bango bakanga tika bango babloke tika bango babundisa yo tika bango batelema na vi na yo tika bango bakwesa yo me ngonge ezali bakoya kotubela bakoya koloba tosalaki erreur tolingaki te tomemama na makamena na erreur oyo me toko komprendre ke oza ya nzambe oza muto nzambe alingaka oza nzambe oza muto nzambe atya mise à part oza muto nzambe asimba na maboko na ye bible elobi oyo nzambe asimbi moto moko te abotolaka oyo nzambe asimbi moto moko te abotolaka
lokolo sima me pananjap lokolo sima bina ba prière d'attaque moto moko te ko botola yo moto moko te ko lia yo oza eliamable ba ko lia yo te ba ko loka yo te lokolo telemina ba prière d'attaque ya matin midi soir nzamba lola ko telema na vina yo lokolo ozo partager lokolo ozali ko aimer ko commenter nzamba lola pe ko commenter pona vina yo nzamba lola pe ko aimer vina yo nzamba lola pe ko telema na vina yo na prière na attaque lelo nzamba lola telema asala yo makama minene abundela yo akwesa batino so ba ko telema na vina yo bakolo bato sale re bakolo bato sale ke re. Pourquoi tu tiquillé? Pourquoi tu salé ma bé? Pourquoi tu donné au colaye? Pourquoi ma cambozo simba? Na vina ye. Yaya. Et si kama ye la mute soukaka. Ya nzambe bandaka. Nzamba telema na midalelo. Nzamba telema na vina yo. Nzamba telema na ndakuna yo. Nzamba telema na vina yo. Nzamba telema na 5 balobi boy. Bongo Yuda abwa kimbongo. Yuda abwa kimbongo yango na ndako ya nzambe pe atiki bango na sima akeiko mitia singa na kingo Petela Yesu amboko makasi Bible lobi Yuda kei abwa kimbongo na ndako ya nzambe pe atiki bango na sima akei komitia singa na kingo Yuda ke kokufa liwa oiza lakite previa kufa Yuda keiko mikanda singa ye moko. Ayeko komprende na sima kena sara ki mabe. Bato nyoso bato kota ba komplo na yo. Na sakoli na midia lelo. Bato nyoso bato kota ba komplo po na yo. Bazo yo kama utema pase po yozo bonga. Bazo yo kama utema pase po yozo mata. Bazo yo kama utema pase po yozo sara bolamu. Na makambo nzamu. Yaya avayo kufa. Bango moko bakende komidie mbika. Lolenge Yuda kende komidie mbika ye moko. Bato bazo luka liwa na yo. Avant ke yo kufa. Ya komi kufela. Ya komi boma. Akomi kanda singa. Akomidie mbika ye moko. Akozala ye moko. Bami baka ye na ikurusu. Bato nyoso. Yela bandoka kartye. Bandoka libota. Bandoka fami. Oyeba oyeba bangote. Na miyale lo. Bango bazo luka serke. Yo kota na serke wana. Bango moko babi kote na nam. Bango bazo luka yo kota na libulu. Bango moko babi kote na libulu. Lokola Yuda salaki. Ye moko Yuda. Aka Monika sali mabe. Ake komidi ambika. Avake jeje kufa. Avake jeje babaka yene kurusu. Yuda ake komidi ambika. Bato nyoso. Oba sangani. Na vina yo. Bazo lingate. Yo mata. Yo bonga. Na sakoli pona yo. Bango moko, bami kota na mabelo, avant ke yo kota, yambo yo kufa, bango moko, bami djembika, bango moko, bakota na baserke, bakota na mabulu, mitambo bazo bongisa, pona yo, bakota bango moko, mitambo na bango, ekanda bango moko, njela na bango, ekoma mushelu, vina bango, eka na kondane, bango moko, avant ke bakondane yo, avant ke yo na kondane, bango moko, bami kondane, bango moko bakota na vina bango ya mabe motutu elata bango mabe elata bango blokaje bango ekanda bango nguya moto mabe yeba na wakokofuko boka na bango baza la bloke baza la kondane na sakoli na midia lelo vina bango eza la kondane eza la bloke au nom de Jésus Christ au nom puissant de Jésus Christ Yuda ke komidi mbika yemoko. Avant que Yesu akufa. Bato nyoso.
bazolu ka malheur na yo. Avant que malheur ya na vie na yo, ye zonge na bango moko. E koma salaire na bango. E koma vie na bango. E koma salaire na bango futa bango. Salaire na bango futa bango. Mabena bango za la salaire na bango. Mabena bango za la salaire na bango. Ni wana bango. Oba zo tiana vie na yo na bani na yo mbani na yo. Na musala na yo baksida na bango. Bango boko la sala baksida. Bam moto tout a bango. Vina bango zala condamné. Ndamba lola. Exposé bango. Na prière attaque à l'élo. Ndamba lola. Abundisa bango. Bango nyoso ba telemi. Bazo bundisa yo. Bazo linga yo. Olola. Tango nyoso. Ndamba lola. Abanda kolelisa bango. Bitumba nyoso. Oezo telemi liboso na yo. Ezonga la bango moko. Ekanga bango moko. David a lobi. Bayinanga bakomba vegle. Bakomba ba vegle. David a lobi. Bayinanga bakomba ba vegle. Bana na bango. Bakomba ba vantabo. Ba oyo nyoso. Ndamba lola. Azolinga. Oba telemisi. Bitumba na vino yo. Ndala na bango kwa muselu. Na kombo na Yesu. Na midi atake alelo. Kwa oyo nyoso. Bazolinga yole olela. Okole la te, bango moko. Banguma na bango eme na bango. Banyo na bango fungami eme na bango. Banyo keshwa bango. Misala mabe lata bango na banjoto na bango. Bako mempusan, liboso na yo. Bako mempusan, nandako na yo, na musala na yo. Balonga yo te. Na 6. Betela Yesu mboko makasi. Betela le roi de roi maboko. Bakonji ya. Ya bandanga ya njam. Ba. Ba lobat. Ba lo koti mbongo. Bakonji ya banganga nzambe tangu Yuda bwaki mbongo. Bakonji ya bangonga ya banganga nzambe balokoti mbongo wana. Mpe balobi. Mibeko na biso epekisi kotia mbongo ya ndenge oyo na sanduku. Ya ndako ya nzambe. Banganga nzambe balobi. Lokola bwaki mbongo na eglise. Mena mibeko na biso pekisi. Kozwa mbongo oya makila ya mutu. Oto sombele makila mutu. Tokoti sangona sanduku ya kamanzambi. Eko kota te. Siko trouble komi entre banganga nzambe. Naba. Na jida. Jida boi mbongo. Banganga nzambe boi mbongo. Trouble koti na kana bango. Yaya na koti trouble na kamba yina yo. Babo mana bango na bango. Ba yina na bango na bango. Lokola trouble kota ki mukolo yo. Mukolo balingaki bateke watengo tango bateki Yesu. Na jida na bandanga nzambe na bambuta mtu. Trouble kota na kana bango. Na koti se trouble. Na koti se trouble. Na koti se trouble. Na kana bango. Na banda na bango. Na vina bango. Na bandako na bango. Trouble kota. Trouble kota. Trouble kota. Na koti si trouble menace. Molile kota na ngamu na bango. Bitumbe zonge na bango. Menace zonge na bango. Oyo nyoso walonu kama bepo na yo. Oyo nyoso bazon lingate vina yo bonga. Trouble kota na ngamu na bango. Baza la menace bango na bango. Confusion kota na kana bango. Confusion kota na kana bango. Confusion kota na kana bango. Baza la confondi. Na kombo na Yesu Mashia. We nzamba lola. Aza la nzamba telema. Na priera take amide lolo. Asale la yobi kama pe miracle. Omona miracle nzamba. Ofongo ma. Omona bikabikamwa. Okende liboso. Bitumbe kweya. Nyoso malag. Nyoso ya blokaj. Nyoso ya frenaj. Ya monde teneb. Oye telemi.
ya kindoka famine, ya misala mabeo, epela moto, na midi lelo, blocage nyoso, frenage nyoso, misala nyoso bitumba, oye telemi na gauche pe na droite, oye telemi na katikati na yo, eyamba moto na nzambe na midi lelo. Eyamba moto. Po ezali mbongo. Batangiseli makila ya moto. Eh! Po eza mbongo o batangiseli makila ya moto. Baboy kozongi sango la sanduku. Ya eglise. Baboy. Mbongo bazo kengo le sengo mekomi bololo. Sacrifice nyoso yaya. Oye batangisa pona mbongo. Ba pesa mbongo na nenga kindoki pona vina yo. Ekomi na bango bololo. Makila na yo mutoko simba mbote. Lokola makila Yesu koma ki bololo ne pa bandanda nzambe. Na bambuta muntu na Juda. Makila na yo pe mutoko leki sangwa zate. Makila na yo koma bololo na munoko na bango. Makila na yo e ganga na vina bango. Esika ba prison za libre. Makila na yo e ganga. E libere vina yo. Vina yo koma libere. Ota la kokangwa ma. Nzamba telema. Na vina yo. Akwe isabi tumba nyoso. Pale no puissant de Jésus Christ. Na seti. Tango ba. Basilisi. Koyokana. Basombi yango elanga mpona kotumbe mpona ko mpona kokundela kokundelaka bapaya ezalaki elanga ya moto moko asalaka basu ba banzungu ya mabele. Bazui mbongo wana. Banganga nzambe bazui boni. Bazui balobite. Tokolia mbongo tepe tokotsa mwana keste. Bake basombe langwe langa moko. Bakunda kabachango simitia. Bakunda kangoba etranje. Poza lagi mbongo ya makila. Ya makila na muta kusimba ngote. Makila na yo muta kubebi sangote. Lukulo somo mina makila Jezi Kristo ni Nazareth. Lokolo somo mwana makila mwana na mpate. Lokolo somo mwana makila ya le roi de roi. Lokolo somo mwana makila ya Jésus Christ de Nazareth. Makila na yo pe ekote kamate. Makila na yo pe batu bako mela yangote. Minoko nyoso efongo mipoma mela makila na yo. Moto na nzambe pele na midia lelo. Minoko nyoso bangumba ya banyo ya banyoka ya bandoki ya quartier ya zala mukolo mwana muke ya kotabo tata kotabo mama oyeba oyeba yete munoko nyoso fongami pweme na makila na yo bako melango te makila na yo koko mabololo na munoko na bango yoko zala sove yoko zala libere yoko zala ya kokango rama. Kangorama. Mona miracle nzam. On n'a pas de Jésus Christ. Nani oya te fongori mon repas mais la makila na yo. Nani oya fongori mon repas mais la makila na yo. Na prière attaque à l'élo. Moto nyo soit fongori mon okona ye. Pome la makila bana na yo, ya mubali na yo, ya ndaku na yo, ya yomo kona musala na yo, oya kombe la vi na yo, nzamba lola, apelisa moto na mida lelo. Apelisa moto na mida lelo. Na witi tango wana, ti lelo. Babenga ka elanga yango, elanga ya makila. Kobanda tango wana tile lo elangala soko ke
oyo basombaka makila Yesu tilo lezali soko kena Israel ma elanga wana ezali babenga kombo elanga ya makila jusqu'à présent ezali soko zi chance okende Israel soko lebe osala tourisme okende kotala bako lakso pe elanga wana tilo lezali batonga te etikala ka désert tilo lo jusqu'à présent et tonga matiti kala ka désert et sika basomba ka makila Yesu basomba yango tilelo batonga et tonga makate et kala ka bongo bazana ba principe ezalo ko la biso na RDC te soke langa ore zaka na RDC nde batekango nde be batonga pona ibe na RDC to sa mi be kote na mboka RDC to sa mi be kote depuis Jésus-Christ jusqu'à présent et la nouvelle zali na Israël pour bato saka makile zaka très cher makile za mutu ya makasi ya pe makila o za makile ya mnenene ya n'importe qui te et za makila Jésus-Christ de Nazareth mais na mbeko ole bato sa elanga oyo wana pena na flaté yote na yebisho clair ndenge Israël bato sa elanga oyo jusqu'à présent ali soke za laki na mboka na biso RDC biteka teka bitonga tonga nde batonga nde malédiction lisusu ezo bakisa miso na kati ya mboka nde mboka komiso na kati ya libulu na RDC wa bamona ke lokote ate sika wana zalake sika mabe e sika balakela mabe basomba yango RDC ko somba ko tonga mutake tongi pe ndako apane olala tango ko tonga toko tongi ndako na mabela boye yeba ke vina yo eko bonga te soko zalake muto sala ka musala ko kufa soko zalake muto ke ova o mona ka bolam bolam ko yali sute mena RDC bako kipa ngote bako te ka pe batongi batiango basipe marche même ba juif ba tosa mobeko ti lelo ba sala ngo ti lelo ba tonga te etika ka désert na nef e sala maki bongo nenge prophète Jérémie alobakia babi e sala ma bongo etika ka bongo ma bele ola etika la vide kaka nenge prophète Jérémie asakolaka ndenge prophète Jérémie alobaka etikala ni ba construire ngo ni ba tonga etikala na désert ndenge prophète Jérémie aloba mais si awa RDC pardon na RDC biteka teka na bitonga tonga nde ba teka ngo ba tonga pebi la gilma bela baki sa misu na katamboka bakamati bibende tuku misato 30,000 yambongo yango ezali talo oyo talo ya Israel bakataki mpona ye bongo basombi yango elanga ya moto asalaka banzungu ya mabele ndenge nkolo atikaki ngai tolingi tosambela lo sambo ndeko kango la biso lo sambo ndeko biki sa biso lo sambo ndeko sala ke banguna ba pusa na musika na yo lo sambo ndeko sala ke misala ma be e kende musika na yo lo sambo ndeko sala ke puissance ya monde ténèbre ezala musika na yo banduki bakoka yota akoza lo sambo bandoko kota bako kayote a cause a prier
bando kwa kukayote ya kuzi ya kuluka nzambe na butupe na moi na tongo milito na milipe pokwa priere eza los, eza eza etenia ya liboso fato sana kana vina viso priere eza li eza très important na vina mwana na za atabi tumbetele mina vina yo atama kamba yo simbate na vina yo sokozo kuwale pana nzam sokozo ndibela Yesu Masia sokozo ndibela Jésus Christ ata sover na yo yeba katabi tumbetele mi bakolomba yote oya Yesu zala ki ekretie ko kisama ya Yesu zala ki ekretie e ko kisama ki me pona yo lelo e ko kisama te pwete nzamba lona okwesa nzamba lona ko bebisa nzamba lona ko lingate batu babundeli babundisa yo peba londa yo tonito sambe la nzamba Nzambe nanga, nzambe nanga, kotika ngaite, na maboko ya banguna nanga ikolo sunganga. Nzambe nanga, nzambe nanga, kotika ngaite, boko ya banguna nanga ikolo sunganga. Nzambe nanga, nzambe nanga, kotika ngaite, boko ya banguna nanga ikolo sunganga. Nzambe nanga, nzambe nanga, kotika ngaite, na maboko ya banguna nanga ikolo sunganga. Bate linga maboko na sima, bazaliko swamino, bakange linga motema ponga na longate. Bate linga maboko na sima, bazaliko swamino, bakange linga motema ponga na longate. Telema, telema Yesu, mayo salam. Telema manguna nanga, bakufa soni. Telema, telema Yesu, mayo salam. Telema manguna nanga, bakufa soni. Telema, telema Yesu, mayo salam. Telema manguna nanga, bakufa soni. Telema, telema Yesu, ayo salam. Telema manguna nanga, bakufa soni. Nzambe nanga, kotika ngaite. Na maboko ya banguna, nanga ikolo sunganga. Nzambe nanga, kotika ngaite. Na maboko ya banguna, nanga ikolo sunganga. Bate linga maboko na sima, bazaliko swamino, bakange linga motema, ponga na longate. Bate linga maboko na sima, bazaliko swamino, bakange linga motema, ponga na longate. Babosa ninga zana nzambe, sungi na toka mwambi, posiko linanga tere maka nasuka. Babo sanike nazana nzambe Kia toka mwamu Osikoli na nga telemaka Yesu telema, telema Yesu Mayo salam Telema manguna nanga bakufa soni Telema, telema Yesu Mayo salam Telema manguna nanga bakufa soni Banda ko pambola Yesu. Pambola le roi des rois. Pambola le tout puissant. Nzambalo la pambola ma. Nzambalo la pambola ma na ye. Yesu Masia. Atomba ma. Atomba ma. Atomba ma. Na tombo liyo. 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 Yesu. Otomba ma. Otomba ma. Na midale lo. Na tombo liyo. Tombo la nzambe. Tombola nzambe, tombola nzambe, yesikoza,
Ojo beta maboko. Yawa tombo mam. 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 Tombo mana yo. Na midialolo. Na tombo liyo. Le tout puissant. Zambalola. Yo tombo mam. Yo tombo mam. Moko kisina bilaka. Na tombo liyo. Na tombo liyo. Nicolas Bapas. Nicolas Mignoko. Yo tombo mam. Nicolas Bapas. Nicolas Mignoko. Yesu. Yo tombo mam. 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 Yesu. Tombo mana yo. Tombo mana yo. Tombo mana yo. Tombo mana yo. Yesu yo tombo mam. Yesu yo tombo mam. Tombo mana yo. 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 Au nom de Jésus-Christ. Bien-aimé, ozo senga pardon pa na nzambe. Loba na nzambe. Loba na nzambe. Yo kela nga mawa. Limbisa vina ngai. Pardonne ngai. Na masumu. Na kindoki. Na kofinga. Na kochola. Na kohina. Yesu Masia. Yesu limbisa ngai. Yo kela nga mawa. Yo kela nga mawa. Yo kela nga mawa. Senga mawa na nzambe. Na midia lelo. Mawana yo. Na vina ngai. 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 Yesu yo kama wa. Yesu yo kama wa. Yesu yo kama wa. Na kotonga. Na kofinga. Na koyina. Ngamba lona. Yo kela ngama wa. Na midia lelo. Yesu Masia. Au nom de Jésus-Christ, Yaya, il faut te singa ka repentance. Il faut te singa ka repentance. Na ba vie na biso. Repentance est très important. Repentance, il faut singa ka repentance na vie na yo. Et ça très important. Ko singa ka mawana nzambe na vie na yo. Singa mawana nzambe na libota. Senga mawana nzambe na vina yo. Na bandekono na bana na yo. Mawana nzambe sopana. Yesu sopa mawana yo. Mawana yo papa. Mawana yo lokwa dokwa. Mawana yo na vina ndai. Mawana yo na vina ndai. Mawana yo papa. Yesu yo kama wa. Na bandekono ndai. Yo kama wa. Na vina ndai. Sopa mawana yo. Sopa mawana yo. Mawana yo sopana. Mawana yo sopana. Mawana yo sopana. Mawana yo sopana. Sopa mawa. Sopa mawam, Yesu, sopa mawam, na vina ngai, na bobo inangai, Yesu Masiyam, na kokite, na bongite iboso na yo, sopa nga mawana yo, na pera take lolo, mawana yo sopa nam, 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 onote, Jesus Christ, ozo senga le sang de Jésus, le sang de sanctification, le sang de purification. Nzamba lola. Makila na ye petola. Makila na ye ganga ne kulusu. Bible lo biya ganga ne kulusu. Tout est accompli. Makila na ye somba biso. Loba le sang de Jésus. Sokola vina ngaye. Sokola esprit, âme, corps, esprit. Bombo inanga mobimba. Eza la lave. Eza la mbindo. Na mida lolo te bonde nizam. Makila mwa nampate. Makila mwa nampate. Makila mwana mpate. Sokola vina ngai. Le sang de l'agneau. Le sang de Jésus. Makila na yo. Ye petola. Ye sokola vina ngai. Ye longola botutu. Ye longola mbindo. Makila na yo. Ye longola salite. Ye longola blocage. Makila mwana mpate. Makila mwana mpate. Makila mwana mpate. Le sang de l'agneau. Le sang de Jésus. Makila na yo. Makila mwana mpate. Makila mwana mpate. Le sang, le sang. Le sang de Jésus, ma clé na yo, yeso kola amko, esprit nangai, na prière à ta kalolo, ma kila mwa na mpate, longola nyoso, ma kila mwa na mpate, mwote visa nyoso, na kombo na yesu, ma kila mwa na mpate, le sang de l'agneau, le sang de Jésus, le sang de l'alliance, ma clé na yo, e longola mbindo, e longola pite, e longola kwebo bututu, e longola blocage, fenage, na vina nangai,
Esokola. Bongo yangai. Onote Jésus Christ. Odo senga le sang de Jésus. Le sang de l'alliance. Le sang de purification. Et bébé sa semence nyonso. Et bébé sa nguya nyonso. Oye kota na vina yona munoko na ribumu. Et vanda na maboko. Semence ma bé. Ma bota to bimeli. Balona ba semence na boutou pe na moi. Et kota na ma vina biso. Mi balo bimana bango. Balona semence banse partenaire. Ba soksi ba tanto yolo banse partenaire ça veut dire. Mi balo bimana bango. Ba chose alaka na bango. Ba tika ba semence nini. Et ta dame na bango yeba gâté. Semence nyonso. Ya monde ténèbres. Ma kila mwa na pate longola. Et bébé ça. Bete maboko sambela. Bete maboko sambela. Quoi ça semence. Bébé ça semence. Yambindo. Semence otota. Na vina ndai. Na bobo yandai. Et bébé. Et longwa. Semence nyonso. Ya kindoki. Ndambalona. On a pour sang de Jésus. Semence ya boutou. Ya nisala mabe. Oyo vanda. Na vina ndai. Na bobo tonandai. Yahweh. Makila na yo. Ndambalona. Ya longwa semence. Ya kindoki. Et bébé ça. Nguya nyonso. Ya semence ya mabe. Ya kindoka famine. Ya kindoka libota. Makila na yo. Makila mwana mpate. Ye buka. Ye bebi sa. Ye longola. Ye bebi sa. Semence nyoso. Semence nyoso. Ya monde tene. On a de Jésus Christ. Ozo senga moli mo santu nazam. Moli mo santu nazam ba pela moto. Na midale lo. Moli mo santu nazam ba pela moto. Na midale lo. Apela moto na ndaku na yo. Apela moto na vina yo. Senga moli mo santu nazam. Pela moto. Pela moto. Pela moto. Pela moto. Pela moto. Moli mo santu. Pela moto. Pela moto. Moli mo santu. Pela moto. Mota moli mo. Mota moli mo. Mota moli mo. Mota moli mo. Na pela na midale lo. Na pela moto na midale lo. Moli mo santu nazam. Pelisanga moto, pelisanga moto, na midale lo, na pela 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 pela, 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 molimo, au nom de Jésus Christ, bien aimé, batakana batakante nyoso, nzamba pambo la bino ba odo takena bango ensemble. Nzamba moni sankembo na yeba ono zo take na bino ensemble. Eza prière attaque. To bandi ko attaquer siko. Ozali ko annuler ba résultat nyoso. Oyo monde ténèbres ki ndeku bacha. O bandi ko annuler ba résultat nyoso. O bacha na vina yo. Ya kindoki. O bandi ko annilango ba résultat ya pauvreté. Ba résultat ya kozanga libala. Ba résultat ya blocage. Oyo nyoso bandoki bacha. Na vina yo odo beta maboko bande kwa nile atake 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 na bandi kwa nile ba resulta nyoso bando kibacha na vina ngai na bandi kwa nile yango na bandi kwa nile yango mote pela na bandi kwa nile yango ba resulta kindoki ba resulta kindoki ba resulta kindoki oye bando kibacha na vina ngai na bandi kwa nile yango na bandi kwa nile yango ba resulta ya butu. Ya moyi, ya kindoki. Oba chana vina ndai. Mnabari kwa nile. Ba resulta. Yesu ya mode tener. Ya kindoki. Ya kotabo tata. Ya kotabo mama. Ba resulta ya butu. Ba resulta kindoki. Ya pela mboto. Na boi yango. Na vina ndai. Ba resulta nyoso. Ya pela mboto. Ya pela mboto. Ono deo. Jésus Christ. Bien aimé, Bible lobi, banganga nzambe na bambuta muntu, basangani pona vie à Jésus, basali complot, po bateka Yesu, bato nyoso basali ba complot, pona vie na yo, na musala na yo, basali ba complot na libala na yo, basali ba complot na maladi na yo, ba o basangani.
Bible lo bibongo bandanga nzambe naba na jida naba mbuta muntu lo bandoki nyoso yozo mona ye mutu bandanga nzambe tozolo beleza bandoki yozo mona bango bato malam njoka nde baza bato bateka ka bato bato basala ka ba complot beta maboko panza bango panza ba resulta nyoso panza ba sangali na vina yo Bapanzana, bapanzana, oba sangani, na vina ngai, oba sangani, oba koti ba kompo, pona vina ngai, bapanzana, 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 na midia lolo, oba koti ba kompo nosu ba koti, na vina ngai, bapanzana, na midia lolo, bandanga nyoso, bandanga kindoki. Misala kindoki oyo sangani ba resultat bango na vina ngate moto pela atake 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 baba sangani contre vina yo na popo na mudalo lo bapanzana bapanzani na mudalo lo au nom de Jésus Christ bango so basangani contre yo Banganga noso basangani Kindoki noso basangani O noso wadokota makitapona yo Na midia leo ba pandana Ba pela moto sika baza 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 Ba pela moto moto pela Na kombo na Yesu Masia Ozo beta mboko atake O pandana Prison Kindoke Pandana, ba prison Molile Pandana, ba prison Bouto Pandana, Oba Koti Savinandai, Ya Kindoke, Ya famille, Nyo Somo de Tenebre, Ba Bombe Tonandai, Yo Vinandai, Yo Sika ba Bomba Yo na Molile, Mote Pelam, Yo Bouka ba prison blocage, ba prison freinage, Oba Tiana Vinandai, Mote Pelam, Mote Pelam, Mote pelam, mote pelam, mote pelam, mote pelam. Epuka ba prison, ya kindoki, ya monde ténèbres. Attaque, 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 attaque. Moto, moto. Epuka ba prison. Esikanyoso, ba kanda finandai, ba bloka finandai. Au nom de Jésus Christ, au bimina bidelelo. Prison boukani ya sous-sol. Ya monde ténèbres, ya sama belé, oye nous sommes tchayo, na sena mai, kanjunga pasuka, vina yo bima, vina yo bima, au nom de Jésus Christ, Bible lobi, tango ba teki yesu, makila yesu bandiko gang, loba moutunyo so simba makila nanga, mounokono so fongami, Eza na famille nandai. Eza na quartier. Eza na libota nandai. Ba eza na butu pe na moi. Aza na mukolo mwana muke. Oyo azo linga mela makila nandai. Makila nandai. Na kozo ozo tinda moto nanzamu. Ekanga minoko nyoso. Oye fongwami. Oye fongwami mela makila bana na yo. Yamobali na yo. Oye nyoso. Bazo kreye. Nanzela baksida. Oye nyoso. Bazo linga makila na yoso pana. Ozo beta maboko. Ozo kwa take. Ozo kene kwa bebisa. Ono pwisanda Jésus. Ono pwisanda Jésus. Moto pea. Yesu Masia. Bako mela makila na ngate. Na midia lelo. Kaka nene na asambela. Kaka nene na zo kuyo. Na zo bebisa. Na zo detwi. Misala na bango. Force na bango. Oye telemi. Minokolote fongwami. Nzamba lona. Ono pwisanda Jésus. Epe la moto, bape la moto, bape la moto, na midia lolo, moto pela, moto pela, moto pela, moto pela, au nom puissant de Jésus Christ, au nom de Jésus, bako longa yote, bako mela makila banana yote, bako mela makila waya, ya vina yote, bako longa yote, minoko noso eza la banguma, ya bankosi, ya balion, ya balu, Yabanyoka, oye fongwami,
na media lelo mote peli mote peli mote peli mote peli bakolonga yote bakokoka yote échec na ngam na bango ona pusa na Yesu mote peli na kombo na Yesu odo sala retour à l'expédité retour na songa bango kura na bango sala ku circuit na ngambo na bango kura bazo tingela yo bambi bila kila bezo baba bazolo bela yo mabe bazolo ba pona vina yo e zonge na bango e sala retour na ngambo na bango bonde la bonde la bonde la bonde la retour e salema na mijalo lo mabe na bango e lata bango boko mabe na bango e lata bango boko na mijalo lo Yeshua na sali retour na sali retour na sali retour eka na bango boko mitambo na bango babongisi na vina ndai e bango boko ende na bango na kombo na Yesu Mashia ono de Jésus Christ ozo sala prier ozo bebi saba serke ozo panda ba serke o ba telemisi ba serke na bango et par le bango Bible lobi tango jida yo comprendre erreur na ye jida yo moko ke komi diembika lo esprit de mort na panzi yango na panzi yango na panzi ba cerke na panzi mabulu na prière lolo na midia lolo ba prière pantama ba l'esprit de mort na panzi yango ba cerke na panzi mabulu na kundi na dinyoso ba chere ba liste et pela moto Pela moto, attaque. Panda va cerquer. Ba kolonga yo to kokufa te. Cette année, on reçoit ça na kimia. Yo mutu zo respecter ma prière. Ya matin, midi, soir. Ndamba lola pambola yo. Panda yango. Pantana. Oh le Dieu, Jésus-Christ. Ozo sala prier. Ya récupération. Ozo récupérer étoile. Ozo récupérer mbongo. Ozo récupérer libala. Ozo récupérer réputation na yo. Ozo récupérer élévation. Ozo récupérer nyo sur botola. Na monde des ténèbres, monde invisible. Sala prier. Banda ko récupérer. Beta maboko banda ko récupérer. Banda ko récupérer. Banda ko botola. Obayiba na vina yo. Obayiba na ndakula yo. Obayiba na libala na yo. Obayiba récupérer. Oyonyoso babotola bayiba libala na yo. Mbongo na yo. Musara na yo. Récupérer yango. Na maboko bato ya misala mabeba ndoki. Oyonyoso babotola bayiba. Oyonyoso bakunda na sama bele botola yango onode Jésus Christ bien aimé to komi na suka ganga victoire 3 fois come on victoire botela Yesu maboko makasi ozamo longi Nzamba longi siyo. Nzamba bundeli yo. Nzamba salili yo. Makamba minene. Nzambe apambola yo. Nzambe asale yo makamba minene. Nzamba lola asalili yo. Bolame bele. Nzamba lola abundeli yo. Nzamba lola longi siyo. Nzamba lola apambola yo.
nzamba lola azolo kum na midale lo bolamu na nzambe emimoni sami yo muto partager yo muto aimer yo muto commenter nzamba lola asalo makama minene nzamba lola abundela yo bitumba ya butu pena moyi na kombo la Yesu Masia nzamba pambola fani mapasa nzamba pambola ya troga makenda nzamba pambola mama Colette Kalo nzamba pambola mama Teresa na Belgique nzamba pambola bino parte sika bozalaki nzamba pambola jetu nzamba pambola bino nyoso ba bozalaki bozalaki connecté na prière na biso ya takalelo ya troga makenda nzamba pambola yo nzamba pambola bino nyoso o bozosala mama Colette Kalo toujours nzamba pambola bino na bolamu na nzamba nzamba pambola bato nyoso bo commenter bo jebele bien aimé pona ko wela tana biso nzamba pambola bino Joyce nzamba pambola yo nzamba pambola nzamba pambola mama Jenny Sam na États-Unis nzamba pambola bino nzamba pambola bino ya troga makenda puya mayola nzamba pambola bino parte sika bozalaki bozalaki ebele nzamba pambola bino nzambe azala na bino nzambe apambola partout bana na nzamba esika bozalaki eza sengo munene bozalaki vraiment connecté na prière à lelo to komi na suka bien aimé communiquer na biso ezali boy pona cha ya a parcelle église med bien aimé contribuer massivement to za na posta contribution na bino ndenge bozo contribuer bozo tinda nzamba lolo to pambola bino bible lobi bon me kangana ba dîme na ba action de grâce pe lobi susu la main qui donne c'est le seul qui reçoit nzamba pambola bino bato bozo contribuer bozo na souci ya ko sombela nzambe lupangu so que église med de Jésus lupangu nango nzamba lola akozanga te ko pambola bino toza penda menacer na ba vi, na vie de prière o ezana kata quartier kamunganga donc na veni d'antela tozo dévoiler ba secret na bango na ba prière et comme même na niveau tu te semble na butu comme yo ba mabiso mabanga donc tu te comme tumbeza kina molimo longo comme na nzoto donc tu te bunda vraiment makasi que église je sika nango sur église je sika nango nzambe pa ko vendi sa vie na yo na na na, na kimia contribuer ba comme ko prexa biso mito beza tema boko tambu na pa mito beza te mais le quoi dozan elongo na nzambe to sala ngo na nzambe yo contribuer kaka pesa $100 $200 $300 $500 1000, 4000, 10000, $10,000, 20000, 30000, soko pesi biso. Tozo luka lupangu ya ya bien. Tozo pesa sika pa bien. To longwe sika na quartier bandoki wana. Nzamba lola kozanga te ko pambola yo. Pesa contribuer numéro za moko. Ndewo lola na biso numéro ozo le kawana na se ya bandi écran na yo. Na se ya bandi ya télévision na yo, numéro visionner na biso. Papa na biso Michel Ekuchu. Soko tindi na moyen nyoso ekoye ko komba. Nzamba lola kozanga te ko pambola yo. Soko tindi na banki nyoso mbongo wane kokoma pe kozala annoncer na kati église. Nzamba lola papa na biso za transparent. Abomba ke lokote. Oyo nyoso botinda ka pona cha parcelle e komaka. Vraiment nzamba lola pambola bino contribuer pe ça tozo continuer pe na 21 jours. Nen tozo za tozo la na église chaque jour. Tozo continuer to lala kine glisi na 12 tozawa, na tongo tozawa, na mili tozawa, na poko tozawa. Nzamba lola pambola bino, resta tanso ki nzamba kumiye la teto kukuta na mikolezo ya. Nzamba lola pambola biso, bye bye.